une grande émission qui l'a rendue grande? C'est moi. Alors la démarche de cette émission eza mpo ya kofinga Fally. So bafinga na oboya, bafinga Fally na oboya mpe bafinga bato mosusu. Les gens n'aiment pas reconnaître des choses. Nga na ravigote bato mosusu, nazongisa bango mwa mémoire. Je suis le seul à avoir chassé un musicien pour avoir insulté Ferre. Bato bayebi oyebi peti yango na bengana te. Kiriko. Ah, merci. Mais yebisa ata bato te, bozotuna nga kaka mpoza mpoza otuna nga. Nga na bengana Kirikou en direct, nayebisi tant que nakoanime émission oyo, oleka te. Il a insulté la personne oyo bato bakokanisa kaka ngai fo nabeta maboko afinga ye. Et le petit, jusqu'aujourd'hui, il en souffre. Une fois il avait tenu. Mais siko par rapport à vidéo wana Ferre asali, esali bato mpasi. Esali bato mpasi parce que basala ngo na contre cœur. Aosala na contre cœur ndeni? Tant que moto azwi téléphone na ye, bafilme mpo asala vidéo, aosala ngo na contre cœur te. Tant osele yo adia kotambola liboso ya Zénith de Paris pour dire quoi? Pour faire annoncer aux gens que non, venez nombreux, tozala wana. Ayebisa ye ke plus jamais bakotika kosola na Werrason. Sankara ayebisa nani? Ferre ayebisa Sankara. Sankara babeti plus de 16 ans, batikala omwana na Ferre te. Ye moko na monoko nene mission pa Vincent alobi yango très bien. Alobi nini? Alobi te j'ai fait 16 ans asoir na Ferre te. Moto apasa ngai Ferre na telefone, Kakol, ntango bazalaki na États-Unis nde basololi. Soko ye mo moto alobi yango, est ce que oyebi ke Sankara maloba te aloba na télévision ezalaka lokuta? Sankara aza porte parole. Aza chef na ye. Sankara asalaka na maison mère te, aconfirme ye mo tout ça. Te, asalaka na maison mpo lelo poto akende, batekaka lopango na bango ya famille, bapesaka ye mbongo take poto, moto amema ye poto Wera. Ozo comprendre te? Aza privé ya Wera te, azalaka na kati ya orchestre. Tellement na bien akoboya ndenge aza privé ya Wera par rapport à quoi? Sankara déjà koyede atikalaka na poto, ayeba da alongwa maison mère, alongwaka asala vie na asala musique, esimba te. Amemisa ye place moko boye, babeti ye dumba, bamba ye bafranc congolais. Sankara wana kaka soki akola ye ocomprendre abi oh, mais moto asimbisanga touche nake place moko nabeta drum, bazalaka kakola babeta drum, badanser ya Robino Mundibu bakobina, babambi babamba bango ba 1000 fois 1000 fois 1000 fois 1000 fois. Mais image eza te, image eza te. Vasco de Gama osunga nga, tope bango image, bokotya image ya mwana bakobamba kakol ba 1000 fois 1000 fois. Et puis artiste yango, artiste yango bomonaka danger na mboka oyo. Bokotya image, botala moto azolingaka mboka na biso, miziki na biso ekufa. Ozo comprendre? Merci beaucoup na bandeko tout baza branché sur cette chaîne Concept Touch. Je ne serai pas seul aujourd'hui, héritier Ibula Mouyaka na bino. Je dis merci beaucoup na papa Audace Milando, motema ya mama Afi Milando. En tout cas, na kozala ngai moko te, tokozala accompagné, tokosolola na confrère na nga Alvin oyo ya Congo Promo, tokobeta masolo. Bandeko ya Congo Promo bakolanda, bandeko mpe ya Concept Touch bokolanda biso. En tout cas, ensemble na Alvin Kabeya oyo nakotikele vraiment micro, amema ngai na baquestion par rapport ya masolo ya mokolo ya lelo. Mbote Alvin, mbote na bandeko tu bakolanda ngai na Congo Promo, nde tolobaka vitesse oyo wapi na ndenge moke te, na bandeko mpe bakolanda biso na kati ya Concept Touch, ekosala kitoko na Elen. Quant à moi, héritier Ibula, je dirais aussi merci na bamoure nyonso ya bonne musique, bandeko balingaka te culture ya mboka na biso ekweya, bandeko balingaka te culture ya mboka na biso ekufa. Musique ya bapapa Tabulei, musique ya bapapa Joski, musique ya ba ya ba Miko Kasanda, musique ya bamama Abeti Masikini ekweya te. Je dis merci beaucoup à mon vieux Adricha motomètre Bebazibeba tia foin omona yango. Voilà, je dis encore merci beaucoup à Bruno Lubika Mbonga propre, Sandra Ngata, maman na Petit Bon Junior et Broly Dizamach. Pourquoi pas Nel, Anneli Tambwe, Belle Brida, Jeske Djenga, Mama Jolie, Mama Jolie Kwete, Posa Koyoka yo, Naoka Okala, Mama Lanita la Gabonaise. Pourquoi pas à notre maman, Maman Fanta Fofana, coach Emmanuel Kalonji, les boss des boss, Audace Milando, Mutema ya Mama Afi Milando, bandeko tu bakolanda biso, acteur Rigen Samper, homme vrai. Ludacris Fila, l'aspect des États-Unis. Ye babengaka ye 9 2 7 8 Smokey, le seul grand rappeur totika na République démocratique du Congo, professeur arabe, nzambe arabe ah. na kati ya Angleterre. Eh, tala na bia Smokey wana. Nani professeur? Eh, Sokende sikoyo na Smokey 9 2 7 8 officiel beta a immortalisa vie na biso Reddy ya Miss en vie. Le seul rappeur mm. grand rappeur mpe aza professeur apesaka cours otya tembe mwana njili te ah, ah. mwana njili kala mingi te bokozwa ma chanson dénommé njili d'extrait eza déjà mais mm. nosoli boye mm. il faut kota na masolo kua simokei faut tokotisa alvin esala kitoko na kati ya congo promo vraiment vraiment merci beaucoup euh, héritier ibula je pense que makambo osoleta tellement ebele mais totirer vraiment mm. euh, l'essentiel Héritier Ebola boni basango ya Ferre Ebola. Ouais, papa Hervé, papa Hervé toujours dans les bons. Jet 7 ils ont évolué très bien. Au moins bandeko ebele baloba que no Jet 7 Ferre Gola aza mal entouré. Mais Ferre Gola aza mieux entouré. On les a selon bino. Selon biso, selon te ba remarque ba tebele ba pesa oui. Mais lelo ebisanga artiste musicien nini aza clean internet. L'essence. La génération ya Ferre Gola. La l'essence. Sur tout le plan. Ah. Ya musique, ya famille, mm. ya bozui. Yebisanga nani? Parce que ntango okoti makambo ya famille, bolobaka to toucher ba famille te parce que eza ba point sensible. Mais maintenant yo okoti makambo ya famille, po tokende na makambo ya famille. Parce que makambo ya famille mpe soki tozonga na makambo ya famille, Ferre Gola aussi makambo ya famille ekota na makambo ya internet toye. Te kasi makambo ya famille bato bamema yango eza kaka bato ya mitema mabe te. Ntango yo obike surtout au moins te nga nalobi sur tout le plan parce que aza clean internet. Il y a d'autres artistes baza na ba problème. Ozo comprendre jusqu'aujourd'hui bakokoka kofinir yango te. Ba problème wana lelo ezobalola mpe miziki na bango. C'est pour ça que je dis ça. Mais tozana te mpona koappuyer yango non. Toza na posa baartiste yana tu bazala en vie. Toza na posa posa biso toza bamoureux ya culture. Toza na posa na bango bazala en vie. Yango to interpeller kaka ye. Peut-être abosanaki mais basalaka jeu na famille te. C'est un peu ça. Ayebani. Bandeko tu bayebi ntango Niki aolela na TV aolela ni. Tozonga tozonga esika wana. Tozonga esika wana Héritier Ibula tozonga na biso esika wana Héritier Ibula nde alobaki basanga Ferre Gola tomoni na bavideo otango obwakaki Bruno Libika mbonga propre tomoni fils ya Metiola asali video na poto na ndako naza na États-Unis tout ça fils ya Metiola aza suna bino te na kati ya jet set te fils ya Metiola aza na orchestre ake problème familial ake makambo na ye mais nabi mais na maison mère bafaire yoka na maison mère bafaire bando voyager sans Werrason Ferre ake poto azongi bongo fils ya Metiola ake États-Unis eza bien mpo na orchestre alongwe te alongwe na ye te ake libela mpe ta ozonga epuis akena bon na bien États-Unis fils ya Metiola soki akei mpo akende kofanda abeta dv loterie te soki ake États-Unis ake peut-être par, par invitation familiale soki na par invitation familiale bandeko bacomprendre États-Unis eza lokola bafrance te eza lokola Europe te je pourrais dire parce que États-Unis so obwaki ngunda okosouffrir aza musicien musicien abwaka ngunda na france mpo kuna bapire vie bazali na états-unis okolela carte nini akobima akozonga nde kaka na orchestre akozala na casino de paris akozala na casino de paris Ferre Gola ayebi ke fils ya Metiola akei mais oui Ferre Gola ayebi fils ya Metiola avo akende asolele na prese asolele na prese peut-être bon eya lisolo moko ngai nayebaki ngo deya banda kala nayebaka fils ya Metiola ndenge awuta Guinée deuxième tour soko aye aoke États-Unis oui donc ce qui est sûr bafan ya jet set bayebaka fils ya Metiola aza bandeko kuta États-Unis France baya kobenga Afrique du Sud baya kotuna to expliquer bango ke ake voyage moko boye pour deux semaines bakozonga nzela moko na vie na nga Bruno Lubika mbonga propre le 15 aozala na Kini aoya na ye aoya na ye Merci beaucoup par rapport à Ferre Gola tout le monde vidéo moi oh bah bele bazaki étonné vraiment mm -hmm. une chose étonnante Ferre Gola azotinda bato bakende concert ya le roi de la forêt tandis que toyebi moi climat ezalaka bien te bakala malgré tokomi koluka tobongisa yango mais ya komona le padre ye moko ya kosala video ya koloba ke bato bakende concert ya le 17 septembre ya Werrason tolobela nao d'abord vidéo ya bonne foi et puis tokolobela mpe bacommentaire bato batie na kati wana mais siko par rapport à vidéo wana Ferre asali esali bato mpasi esali bato mpasi parce que basala yango na contre cœur aosala na contre cœur ndeni tant que moto azwi téléphone na ye bafilme mpo asala vidéo aosala yango na contre cœur te tant osele yo adia kotambola liboso ya Zénith de Paris pour dire quoi pour faire annoncer aux gens que non venez nombreux tozala wana. Mais sikoyo bino bolingi ni Ferre Gola ndenge asala, bomoni mabe, bolingaka Ipupa asala mpo babeta maboko, c'est ça te? Mais tokosolola ti. Non, bino cible na bino ezalaka nani? Fally Ipupa, parce que on peut pas parler d'autre chose. Non, nga nalobi yango parce que ntango olobi te, bato balobi te Ferre Gola, omoni bakomisa motu na biso ndenge nini. Balobi, omoni na minute oyo bato tu balangage ekomi kochanger, balangage ya bato ekomi kochanger. Babi, quelque soit la durée du temps, le soleil apparaîtra toujours. Yango moni lelo bato bakomi kochanger message na bango na télévision, bakomi kocomprendre grandeur ya artiste. Papa, bato ebele omoni oyo Ferre Gola asali eza eloko moko na ya bie non ta silisi basurprise ezali. Ferre asilisi nanu te, Ferre asilisi nanu te koloba mpo na Wera, bokokamwa. Est-ce que ce qui est sûr, parce que malgré vidéo wana, il y a une émission, Sankara alobi, Sankara confirmé que Ferre ayebisa ye que plus jamais baotika kosola na Werrason. Sankara ayebisa nani? Ferre ayebisa Sankara? Sankara babeti plus de 16 ans, batikala omwana na Ferre te. Ye moko na monoko nene émission pa Vincent alobi yango très bien. Alobi nini? Alobi te j'ai fait 16 ans asoir na Ferre te. Moto apasa ngai Ferre na téléphone, Kakol, ntango bazalaki na États-Unis nde basololi. Soko ye mo moto alobi yango, est ce que oyebi ke Sankara maloba to yaka oloba na télévision ezalaka lokuta? Sankara da aloba maka malamu. Sankara, premier voyage ya Wera na Guinée, Sankara abi babeti 20 concert, orchestre eke pour 3 jours. Yo oloba bobeti 20 concert, est ce que moto abongaka oloba vérité na télévision? Et puis moto abongo ntango alobaki no Ferre ayebisela, ayebisela ye wapi? Alakisa biso état de lieu e place oyo bakutana ye na Ferre. Alakisa biso ezalaka na pièce contre pièce. Naloba yango na émission na yo, tant tozongisaka mbuta likasu, ozo comprendre, ezalaka awa totiaka pièce contre pièce. Sankara soki aza na image wana, aya nango na télévision, alakisa biso. Et puis biso tokoya, tokosurmatele sur ça. So tomoniki artiste na biso alobaka mabe, tokoya kobongisa. Ozo comprendre, Sankara alobaka toujours likuta. Yaya atikaka koloba bavérité te, Alvin. Sankara alobaka toujours. Alobaka lokuta na bien. Yo moto oservi 2 mètres à la fois, est ce que oloba bolamu? 2 mètres, cela veut dire 2 mètres, 2 mètres, non, cela veut dire quoi? Servi 2 mètres à la fois, oza mokolo, oza mokolo. Internet balanda biso. Internet baolanda biso wana mposa vérité wana mandefu. Ntango aloba 2 mètres à la fois, allez-y comprendre. Vasco de Gama, allez-y comprendre. Ntango aloba 2 mètres à la fois o Sankara oservi, nayebi te so Tarik Ngango acontredire. Ce qui est sûr, Héritier Ibulaka, Kakol mutu azosala kabali ke Sankara azala incité. Te. Parce que azoprotéger nzembo eza na te. Kakol akomonte kabal te. Kakol aza no chef ya Sankara. Sankara aza porte parole. Aza chef na ye. Sankara asalaka na maison mère te, aconfirme ye mo tout ça. Te, asalaka na maison mpo lelo poto akende, batekaka lopango na bango ya famille, bapesaka ye mbongo taki poto, moto amema ye poto Wera. Ozo comprendre? Te, aza privé ya Wera te, azalaka na kati ya orchestre. Tellement na bien akoboya ndenge aza privé ya Wera par rapport à quoi? Sankara déjà nde atikalaka na poto, ayeba da alongwa maison mère, alongwaka asala vie na asala musique esimba te. Tellement mema mwasi na poto mpe esimba te, amoni ke vie esimbaka te, nazonga Kine. Nazonga Kine, baye kolia mbongo ya grevi futila ti lelo akangama na Kinshasa. Mais soki ntango aloba ya propriété privée ya Wera, Wera amemaki na baÉtats-Unis mpo asalaka na maison mère. Ya lobi aza Wera amemaki mpona makambo na mosusu privé, babilo. Makambo nini privé bamemaki? Cop nini Wera asalaka na ye en dehors ya musique? Cop ayebi nini? Makambo nini? Cop nini basalaka na ye? Ayebi nini? Nga namonaki, nga azala emonaki na pa ve de la forêt. So oke pa Wera na 7 heures, okuta so oza libanda lopango, makele moto atiaka makele na ma campagne, c'est Sankara na vendela mpe. Oh, oza na na porte ya Wera, na porte ya lopango ya Wera, oyoka Sankara akoseka ti na vendela mpe mobimba oyokana aretya makelele. Est-ce que c'est vrai ne alobaki question na ngai ke eza kabal Kakol asala? Eza kabal te. Aprotéger nzembo na ye. Eza koprotéger nzembo te, anuire Kakol na mabe na makambo ebele. Amemisa ye place moko boye, babeti ye dumba, bamba ye bafranc congolais. Sankara wana kaka so Kakol aye ocomprendre abi oh, mais moto asimbisanga touche nake place moko nabeta drum, bazalaka Kakol abeta drum, badanser ya Robino Mundibu bakobina, babambi, babamba bango ba 1000 fois, 1000 fois, 1000 fois, 1000 fois. Mais image eza te, image eza te. Vasco de Gama osunga nga, ope bango image, bokotya image ya mwana bakobamba Kakol ba 1000 fois, 1000 fois. Et puis artiste yango, artiste yango bomonaka danger na mboka oyo, bokotya image, botala moto azolingaka mboka na biso, musique na biso ekufa. Ozo comprendre? Siko Sankara A compris que non, tosouffra na baFerre oyo mpona korebâtir Wenge Musique ya Maison Mère, mais lelo tobongisa, tokóma bien, tokóma en famille. Atali te bakobeta Dynastie, na Dynastie wana bakobeta, nakoki kozanga te, il faut nazala étant que chef d'orchestre, kakole ya machine. Oh, abi fo natya nzembo na Dynastie, arata le marquis. Ozo comprendre? Atali ke na Dynastie fo natya nzembo, na marqué mpe époque na nga, c'est très important. Et puis azolengela te, Sankara akolengela te. Bato bakokanisaka eloko affaire akangi bango en otage te. Motu nyonso aza libre. Oyo alobi ke na koyemba, ayembi. Oyo alobi ke na koyemba te, na koyemba te, c'est tout. Baokanga mutu na makasi te, papa. Baokanga mutu na makasi te. Merci vraiment. Bato bacomprendre, je suis là avec Héritier. Namela na ngai na mama mai oyo elobaka mpe na biso Boketu. Lelo c'est la vie. Lelo tolobela concert ya le roi de la forêt oyo déjà lelo toza le 9, eza baactualité. Faut tolobela yango. Nini nalobaki, Ferre Gola asali vidéo, tout ça par rapport ya bacombattant aussi. Héritier Ibula, malgré bainvitation, le roi de la forêt aosalama ete tokomona bacombattant toujours bakokoba ya koloba ete Werrason akobeta te. Tokomona baémission ekosalama par rapport à cet analyste musical. On peut pas vraiment toleka sujet wana, surtout tolobela yango aussi par rapport que le roi de la forêt asali initiative ya kobenga bana na ye ya kala, ya kobenga aussi bamisa baorchestre mosusu. Mais comment bacombattant tokoyeba te soki ekocontinue ti wapi? Parlo koloba nini? Voilà, omoni, so toyebi makambo bacombattant lelo, moi je dirais bravo et puis félicitations na Werrason. Omoni stratégie oyo ake nango, en tout cas ake na stratégie ya bien. Mpo na nini? Werrason azwi Zaiko Langalanga, azwi Vejosa, azwi mama Mbili ya Bele, azwi mama Mbili ya Bele, azwi mama Tiala mwana te, Bayuda du Congo. Werrason azwi Fabregas, Werrason azwi Héritier, Werrason azwi bamusicien presque te, mais jiba kozala. Ozomona soka problème eza pourquoi? C'est que ozala combattant, c'est que olingo détruire culture ya mboka na biso, parce que bamusicien na to oyo bazwi wana na bacombattant, bafani na bango baza na kati. Moto ajiba aza, moto azaiko aza, moto abayuda du Congo azali, motu tu akoluka ayoka Bayuda du Congo, motu to akoluka ayoka JB Mpiana, motu akoluka ayoka Vejosar. Ozomona Vejosar abeta mama Siska ye wana, bato tu bakolinga bayoka seben wana, babina yango na Zénith, ekosala bien. Yango moni Werrason akendaki na stratégie, parce que azalaka stratège. Atala bia bacombattant bakotomboka, mais tokende na val oyo, mais mutu oyo oyo aza combattant so ate bundisa yango, seke ekóma nango cop, ekóma cop ke tobundisa musique yango mpona baintérêt na bango personnel. Parce que ezalaki intérêt moko commun plutôt, mais bato nyonso balinga baboya yango. Voilà. Bamusicien basali d'ailleurs ndeti Wera da initiative asali nde omo olobi. Héritier Ibula, naza pena pour yo ya koloba ete bafan na Wenge BCBG bazali, bango mpe aussi baza bacombattant. Parce que banani bakosala comment soki bino boza na boyokaka misiki te to ndenge? C'est bango nde sikoyo nde balingaka bayokaka na bango misiki. Problème eza nini? Nga na koloba eloko nini oyo bamusicien basala esilaka te, parce que nanu te namona batya musicien moko boye batya ministre ya affaires sociales, non te batya musicien moko premier ministre, non te musicien moko akoma président de la République. Bino bolelaki ke gouvernement oyo ezalaki en place, oyo ebetaki 18 ans, ekende. Gouvernement wana eorganize baélection, basali baélection, Fatshi Béton abimi. Siko ntango abimi, siko bozobundisa su bamusicien mpona nini? Et puis président na biso afanda mpe na poto, afandaki na bino. La plupart ya badiaspora lelo baza baministre awa. Soko bokobundisa banani? Nga na oregretter na vie na biso Bokecu ya yambo, nalela ye trop. Azobenga Wera Werera, azobenga Jibera. Sikoyo atie bango te, akomisi bango barwandais. Abengi Wera Werera, Jibera. Sikoyo nayebi te ti akolukela lisusu bato mosusu bakombo. Eza kitoko te. Baza bapatriote ya mboka, tant que ye mpe aza patriote. Omoni biso, Alvin, biso osouffra na Kinshasa, ozo comprendre? Tosouffra na bangungi na biso, na badélestage na biso ya bacourant ekota ntina mai, tosouffra nango awa. Mais sikoyo bino boa na poto, bovivaka mie. Bino kutu ngungi na malaria bosana na poto. So obeli malaria, baotya na quarantaine. Mais soki biso to obeli malaria, na afana na balvin, tofana biso na batarik ngangu, tokofana na biso. Mais soki na poto, so obeli ka malaria, quarantaine. Mais sikoyo bino bolobaka bobundelaka mboka, venez ici au pays, boya kobunda mpona mboka, boya koinvestir, botonga basociété. Eloko nini eza kozanga? Sikoyo ntongo opesa bango bakombo Werera, Jibera, sikoyo bisitanga Nzambe. Merci vraiment, ah. Boula, très important. Ah. Tout ça pour ça, la musique ebeta, surtout le roi de la forêt sur Abeti, et que l'image bien parce que ma concert faisait belé. Surtout ça, ma concert est belé. Casino de Paris le 7 novembre, et qu'on rate tes concerts, ils bel et bien. Parce que Casino de Paris, ils ont un concert, il y a ya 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 loyenge te wana concert ya ba cadre. Vraiment. Ba cadre nde bakozala na concert bakofanda mpona koyoka miziki lyrique symphonique bakoyoka yango jour wana le 7 novembre na Casino de Paris à partir de 20h. Bandeko bazala wana bayoka na message ya le padre, bayoka ntango alobeli de la Ntinda, alobeli mpe concert na ye ya le 7 novembre. Neti le 19 awa, le 19 septembre oyo, donc Werrason ntango abeta le 17, biso sikoyo le 19 na Millionnaire Club Ferre Gola. Toyoka Pyromane en live. Pyromane en live. Ekobima nango kala mingi te, eza kobima, ozo comprendre donc c'est un peu ça. Merci Héritier Iboula. Héritier Iboula, par rapport à l'actualité, lobi na émission moko ya Nati Lokole, motema nanga mozoka te. Vraiment, par rapport à l'actualité kaka, tomoni Nati Lokole alobi ke Kofi a traité que ye aza travailleur ya Fally, tandis que aussi ye Kofi mutu abengaka ye travailler epai ya epai na ye, tout ça. Et puis alobi ebele na émission, je pense kolandaki yango ya koloba ete Héritier Iboula, est ce que bino bozalaka bajournaliste ya Ferre Gola privé to bozala bajournaliste ya baorchestre nyonso par rapport ena tokota na mama Nati Lokole? Opposant à la question na répondre. Oloba na nani? To ba mourir à bonne musique. Te molobela bolobelaka Ferre Gola. Te ngai nalobela nalobelaka Ferre Gola pourquoi? Naza mourir à bonne musique. E mona kotaka kolobela mama Ferre Gola parce que Ferre Gola azalaki vilipendé na internet, ça fait temps ebele. Tomona ba journaliste kamikaze oyo lelo bakomi kowangana na télévision parce que bomemi yango na internet, tokoloba mpe kaka tokorépondre na internet, il y aura rien à cacher. Tokoloba yango parce que tokobomba eloko te, tokobanga mutu te, parce que oyo nyonso eyaka na internet elobamaka na internet, esilaka na internet. C'est pas pour insulter, tofingaka te, tokosala analyse par rapport ya émission ndenge elekaki. Biso tomona bato ebele bando kofinga Ferre, Ferre azalaki négligé. Lelo bafani babengaka biso te, ntango bato mosusu bakobenga biso na poto, bamourir ya bonne musique, bakoloba félicitation na makambo okosala parce que Ferre Gola azalaki délaissé. Ferre Gola bande kolobele mabe na bajournaliste presque. Mais lelo voilà, Mark House akobunda. Ntango lelo toye tobundi, lelo nde makambo ekomi nde ekomi yango moni lelo bavérité ekomi kobima. Tolobaki, quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Yango lelo omoni bamessage ekomi kochange. Lelo nati lokolo soki akoloba na TV ke Kofi Olomide moto abengaka ye mpo asala émission déjà ya bazambazamba, mais lelo aya koloba yango parce que Kofi Olomide alobi ke ye travaillaka mpo na Ipupa. Ozo komona ntango ye alobi bon, pourquoi? Mais soki eza insulte te, bon, so babi olobela moto intele, eza insulte, eza insulte te. Ntango Werrason amemaka amemaka bajournaliste ebele na poto, bajournaliste ebele Werrason amemaka na poto, ese lo bajournaliste wana barentoure na Werrason basundola ye ti quel que soit un mosusu, moto mosusu bapesaka balare na bango, mais ebima moto amema bango na poto nani? Wera afacilita bango bazwa visa, oui, ye moto amema bango na poto. Mais lelo ntango baloba nati lokola babete na poto mpo na nani? Mpona Fally wana, bato nyonso ayebi bavideo. Bongo sikoyo nayebi ntango awutaka poto, ntango aye aloba yango te mpo wana te ngai nalobelaka ye te. Mais compte tenu Kofi Olomide a voulu alobeli yango ke non, ye azalaka journaliste collabo atomboki. Maintenant tozalaka na conférence de presse ya Kofi Olomide na même ligne, Kofi alobaka na ye makambo ya batrophée, alobaka nete yo yebi. Voilà, sikoyo mais sikoyo ntango aloba baimage ezali, bakobimisa baimage na babrandir wana tie, botya yango, botya yango. Alobaka te mpo wana azalaka face à Kofi Olomide, il fallait aloba. Mais quand tu viens à la télé, ofandi mpe bien, olati mpe costume, okoloba bongo, tu n'as pas honte? Babiloko mosusu fo tika yango kaka eleka. Mais mpona kosauve ta mosusu personnalité na bika ye, Fally atikala kodemande te ke asala pa na ye, Fally aloba na yango te. Donc Kofi moto aprécédé ya koloba. Nalobi, nalobi, est ce que bajournaliste tout omona balekaka na batélévision, yo mona daya moto alobaki ngai nakumisaka musicien tel, mais conscience na ye na badire na badire oyo aza koloba nde kolakisa ke moto aza motu songolo, parce que Kofi Olomide areproche ke par rapport ya émission oyo basala, ntango areproche, ntango yo omoni ke eloko moko ezalaki mabe, mais bengai na téléphone, loba na ye ti, mais pourquoi tu viens à la télé pour dire ça? Mais ce qui est sûr que Nati Lokole ye moko ababoyi nde makambo yango, alobi aza porte-parole. Mais koboya, omoni te, alobi te ye abengana Kiriku na plateau mpo na Ferre Gola. Mais pourquoi asala yango kaka mpo na Kiriku? Fo asala yango mpe mpo na Robino ti ntango Robino afandaka liboso na TV, ye na ye farafara, aloba yango te mpo ani mpo na Robino boye. Oh. Na bien ye kaka auta poto, alobi nini? Bakiti oyo puku moko alekaki awa après avoir Willy Kayembe korecevoir Ferre Gola na bafauteuil na bango wana, alobani puku moko aleki, atoboli bakiti na nga. Bato tu tosala balizo, tolobaka na Ferre ti Ferre moto alekaka wana. Ntango ye aloba yango, asala yango mpo na nini? Et puis soki ayambi artiste na plateau, artiste asafishaka ndenge nini? Tolobaka bavérité, bavérité mosusu ya bavérité okobomba te. Ntango ye aye alati costume, akoloba na TV, tolingaki mingi, tolingaki trop, totravailler ces dernier temps. Ferre Gola alobaka bayume esi bavida, alobaka ekoyebana. Willy Kayembe epai ayambaka Fally Ipupa te, emoni ndeti boboka mwa particularité wana mpe comment? Nabi ayambaka te, mais c'est ce que je te dis te. Ntango nakoloba na nabi, ntango Ferre Willy Kayembe ayambaka Ferre Gola, imaginez la suite, imaginez la suite. Willy Kayembe azalaka vrai vrai, alobaka azalaka vrai vrai mpe ayambaka mutu tu, ayambaka mutu tu te, mais ayambaka ye ti. Mais oyebi ka Jeff Njadi le teta oyo ayemba, azalaka moto anaye mpo leka pa Jeff Njadi le teta mpo Willy Kayembe. Sikoyo oyebisanga, tu vas imaginer, lande la suite, papa, lande la suite. Vraiment. Lande la suite, il y a rien pour rien. Omona mama musique, il y a rien pour rien. Kofi Olomide a se plaindre, bato balobelaka ye te, parce que ntango moto akolobela ne Fally, pourquoi yo koloba ngo, yo koloba? Te, Kofi Olomide ako se plaindre te ke bato balobelaka te. Ye alobaka bien, Kofi Olomide bazali bamati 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 kasi bamati boshe bapresse bakali baza bato balobelaka mpe Kofi Olomide. Omoni, chaque mutu na mutu aza na potentialité na ye. Kofi Olomide, il peut collaborer na mutu nyonso, mais ayebi rôle ya mutu na mutu à l'égard na ye, na présence na ye to na kati ya orchestre na ye. Oza comprendre, eza ndenge moko eloko mpe na ti lokola koloba na télévision, soki alobelaka avaka mpo na artiste te, eza nango kaka makambo. Omoni ntango Ken Piana ayaka na télévision mpo na koloba te mwasi ya artiste nana akabelaki mbongo te, alesaka ye mpe te, apesika kolia mbongo na ye te, ye alobelaka alia kaka mbongo ya mama CDJ Mapata, moto azalaka te. Lelo tomoni Demer e, tomoni nani, Mida la Taylor aye kobimisa bavérité, basecret makasi ezokisa ye motema mwa ngai, motema mwa ngai ebeti, motema mwa ngai mozoki, moleli mpo na nini boye? Ah, culture ya mboka eza kokende kaka boye. Nzambe, bamusicien bakokosaka bato, Nzambe. So bobeba na mutu, pourquoi koyaka na TV ya koloba mabe na ye? Papa, makambo ebele boloba na TV ezala mpe. Papa Alvin, nayebi, nayebi, soki olingi biloko nyonso ekóma ya yo, nsima ngolo suka nango ezalaka kaka boye. Yo olingi bajournaliste nyonso internet bakóma ya yo, mais okofinir kaka na makambo oyo. Sikoyo bakomi kobalukela mpo wani ntango bolinga babuli bino, bolobi nini mpo na kokweyisa kokodia nzombo Kofi Olomide nde bapesa ye kombo? Il faut tozwa moni yo Mida oza na rôle ya makasi oyo faut jouer na orchestre. Il faut tokweyisa kokodia nzombo. So mpo tokweyisa, tokweyisa ndenge nini? Karine Mokonzi aza na ba A1, aza na bavideo makasi ya Kofi Olomide. Il faut yo na ye bosolola mpo to récupérer babie wana te. Mida babi bongo mpo wa nini ye Karine atya yango te? Babi te, ya kotya te, fo kaka yo bokopere na ye ozwa babiloko wana. Et puis Mida ayaki sage, abi rien, ngai avant na coopérer na Karine, Karine atinda bato bafinga mwana na ngai. Ozo comprendre, bafinga mwana na ngai, mais soki abengi ngai tozwa, ça va, zala calme, biso toyebi eloko tosala. Moni mpe Karine wana, tosepela na biso na ye te. Ozomona mabe na bango place ezali, voilà. Wana kabali basali, batie baaudio, audio wana Mida alala, alamuki, amoni esimbi te, abimisi baaudio. Mida alala, alamuki, makambo esimbi te, babengi Mida, asali direct mpo na koconfirme biso artiste aza ta na domicile te na poto, mais bato bakumisaki artiste na ndako na Belgique. Mida babi toyaki koloba yango. Mpo Ferre akada na ndako na poto, toboyi ekipe esa nini epola. Est ce que si Mida alobi makambo wana, est ce que ezalaka vrai, aza na oh, nabi soki ozwi motu lokola Gouve le Gaulois, aye na micro na yo, alobi mabe moko ya Ferre Gola, bato bazonga considération. Bazonga considération, mais eza eta mosusu eza mpe confirmé te. Nabi, ezala confirmé te. Nabi, bapi Roger na bapapi le Prince, ntango baka koloba te babengani Sankara na Maison Mère. Sankara babengani nde Sankara mpe aza privé wana, kuta toleki na yango. Aza privé. Ye bamna moto akopesa suspension. Obi. Ye moto akopesa suspension te na papier nini, na liste de paye nini oyo bakobenganela? Nabia, omoni na orchestre wana na Maison Mère, à part Wera, c'est Kakol. Ocomprendre, c'est Kakol. Nyonso ayebi. Ozo comprendre, so Sankara akosala face na Kakol te, akosala face na ayebi Kakol ndenge ashofaka, ayebi yango ya lelo te. Merci, merci na makambo Mida ndenge wana oloba. Est ce que tozonga so makambo Mida, parce que tomokoma na suka. Héritier Ibula, lelo nopesa exemple ya Gouva Legolo. Gouva Legolo akoya koloba mabe ya Ferre, makoza mpe corrompi. Pourquoi soki mutu Kasi nabi est ce que eza vrai quel artiste? Est ce que nde toyebeli l'artiste, il a beaucoup d'argent wa, faut koloba yango, parmi bamusicien bavivaka bien, l'artiste aussi avivaka bien. C'est là. Il faut confirmer. Zela. Il faut vérité. Zela. Charlie Prince akota Cité du Fleuve, peut-être journaliste d'investigation, akota na Cité du Fleuve, balobi ke l'artiste ana ana nini na appartement bloc moko na kati ya Cité du Fleuve. Charlie Prince ati azwi ba A1 nyonso, babi te, ezalaka ya ye te, ezalaka ya moto intel, Eric Mandala. Bakanga Charlie Prince te. Mais soki lelo ntango bavérité Mida abimisi na oyo Charlie Prince abimi nani, tokobenga Nzambe, tobenga Charlie Prince, parce que Charlie Prince abeta biso ba A1, parce que artiste avivaka kaka na lokuta, atika kovivre na vérité te. Moto abimisa nzembo mobima, donc abimisa album, ezalaka album générique kosaleka. Est ce que moto abonga kosala eloko malamu? Parce que mpona Héritier Ibula, l'artiste akosomba lopango te, mpo akoki kosomba te, réseau. Te, na poto nde te. Ngai nalobi boye, na poto nde aza nango te. Mbongo, aza na mbongo. Mbongo nini? Moi, toyebi que l'artiste avivaka bien. Quand on parle de l'artiste oyo avive, ntango batanga baFerre, batanga baKoffi Olomide, batanga aussi l'artiste. Napesaka devoir, napesaka devoir na répétant su lelo, na génération baFerre, yelanga musicien oyo aza le plus posé na Kinshasa, oyo soki awuti poto, toyebi ke alalaka na beau vent na ndako, nabimaka wana ke moto akoya ntongo. Eza important, papa, eza important. Wera, ndako nezalaka wapi? Mama Campagne. Mama Campagne wana fe nini? Na Delape. Ji bafandaka wapi? Mofleri. Kofi afandaka wapi? Imagine soki oyebisanga bamusicien oyo batikali bafandaka wapi, parce que bamusicien tout, baadresse oyo bapesa ya baadresse reconnu, eza badomicile na bango fixe. Soki yo nalobi ke na bango tout badomicile na bango fixe eza wapi? Parce que na poto olalaka na hotel, oye na Kinshasa olala wapi? Na hotel. Vie na yo, vie na yo. Oh. Merci, merci vraiment, merci. Vie na ye aza hôtelier. Merci, tokomokoma na suka, Héritier Ibula. Gouve Gola, beta biloko. Tokomokoma na suka, Héritier Ibula. Nayebi te message ekozala nini fort oyo okopesa na bato tout balandi biso partout dans le monde. Ngai naoloba, naoloba na bamoure nyonso ya bonne musique, tokolinga te bato bas'accaparer na musique na biso, bakweyisa baninga mpo bango bamata. Notre souhait eza ke culture na biso ekende liboso. Tobundisa baivoirien nde tobundisaka bango, tobundisa banigérien nde tobundisaka bango. Eza le seul musicien akimisi banigéria oyo elekaki, oyo émission toti olobela awa ti lokolo moto abuli, c'est Fally Ipupa nde moto azongisi mpena musique libanda. Oui. Nzambe na ngai, bato otya micro baladeur. Te, micro baladeur totia bato ya Ferre, mais soki esi, parce que Ferre Gola abeta musique yango kala te urbaine, mais Fally Ipupa abeta yango déjà, abimisi yango international. Tondimaka mpe. Alvin, na yo mpe journaliste d'investigation comme singa na makambo oloba, ye abimisi musique na biso international. Nabipesa baargument. Mais quand tu parles comme ça, naolinga soki opesa ozolanda, ozolanda analyse ya bajournaliste collabo. Mais je te dis, baa bacollabo, parce que bakoloba bongo te na musique na biso, tandis que baKoffi Olomide bainternationalisa déjà musique na biso. Papa nini bafie na biso baniko Kasanda bainternationalisa déjà. C'est impossible, Héritier Iboula, pour féliciter l'artiste Fally Ipupa. Et olobaki il fait bien son travail, c'est un péché? Koféliciter na ndeni ayebisa biso ateka 30 000 albums, 30 000, so 30 000 albums, so 30 000 exemplaires plutôt vendus. Alobi dans 2 mois azwa disque d'or. Ti lelo tozwa yango te. Soko na félicité par rapport ya nini? Oh, par rapport à, il faut dire na bia bango bato bafandaki na plateau, tozelaka baya basala analyse moko professionnelle, baexpliquer biso pourquoi artiste jusqu'aujourd'hui aorafle disque d'or te. C'est très important, papa. Bopesa biso, bosangisi ba Mpokora, bosangisi badaju, tout consort, bapesi yo mpe maison de production ya bien, beta musique, okokoma te. On va les féliciter, on va les féliciter so tomoni te l'artiste na makambo alobaki na biso, ayeli biso mpe disque d'or, tokobetele maboko. Okoféliciter mutu na nini? Abeti concert ya contamination, bato bakufi ebele. Oh papa, botikaka biloko wana. Ntango bato bakoloba te makambo ekomi no te, bino bokotrouvango mabe. Biso ton tolobelaka culture ya mboka, tokoloba makambo eza vrai. Bino omonaka tolobaka lokuta. Siko ntango okoloba nanga bongo, bato bakoloba te ye nde moto amati musique na biso. Amati yango par rapport ya nini? Par rapport ya nini, ndeko na ngai? Par rapport à musique na ye. Ah! Parce que aza le seul musicien azongisi mpe musique na poto. Ye moto abetaki. Azongisi nini? Musique na poto, premier musicien abeti, abetaki. Depuis abeta concert ti lelo, bana babeta lisusu? Ke baoki ebeta baconcert ye. Te, ngai nalobi depuis abeta ti lelo, bana babeta mpo kozongisa ezaka même combat oyo abundaki, ezongi nanu te. Ezaka même combat parce que yabundaki combat wana, abeti face à bacombattant, mais bapekisaki parce que concert wana façon eleka, batutu bayebi. Soki tokoloba nini, quand même combat nango mpe Wera akobunda, ozomona eza eloko moko teke motu moko teke azongisi concert na poto. Bango kunde bazolinga kutu te bandeko mosusu babeta. Asala video ti, asala video. Merci beaucoup, merci beaucoup na bandeko tu balandi Héritier Ibula. Mais ye mpe basoutenir, basala ye bavideo, bamusicien nyonso. Tokati émission tari ngangu. Ferre Gola asalaka video te, asalaka Fally Ipupa video te. Abeta concert. Abeta concert, asala te. Ah, video yango eza. Benga fe Zacle, apesa yango na lingala facile. Toyokaka fe Zacle nde alobaka yango ke Ferre Gola aussi à soutenir l'artiste. Mais ezali badédicace, badédicace. Voilà, bandeko tu balandi, mwa rigueur te, tokende mwa likolo par rapport à makambo wana ezalaka. Je dis merci beaucoup à mes confrères qui sont là, bagouve le Gola, batarik Ngangu, bavasco de Gama. Merci beaucoup na Alvin invitation. Et puis je dis merci beaucoup na vie nanga Adricha Motomètre, pourquoi pas maman Lanita, maman Jolie Kwete, DG Polo, le DG le plus compétent. Merci beaucoup na Yapichu Botoko Ibunwa. Merci beaucoup na Orsini Lomene, Shérif Kachuko, l'image de la terre, Jean-Paul Binda Masaki, toujours plus beau. Je dis merci beaucoup à Bruno Loubi Kambonga propre, Sandra Angata, maman la Petit Bon Junior et Broly Dizamatch, Nelly Tambo, je te salue, Belle Brida, Jeske Djenga, pourquoi pas na acteur Rigen Samper, homme vrai, Ludacris Phil à l'aspect des États-Unis, 9 2 7 8 Smokey, notre grand rappeur, professeur ya rap, Nzambe ya rap, oka totika na ye. Merci na, puis merci beaucoup na bandeko baolanda biso na Congo Premier, puis na Concept Touch. Je dis merci beaucoup na boss Audace Milando, motema ya mama Afi Milando. Merci, merci Héritier Iboula, merci na bato balanda biso. Merci na ingénieur na biso, merci na Wata. Merci.